Salut la famille, bonjour, bonsoir, ça dépend ya R oyo bozali kolanda biso vraiment na moment oyo. En tout cas la famille, na ye pour quelque temps naza vraiment na posa ya koloba te, parce que makambo oyo ezoleka na réseaux sociaux, tolobaki vraiment tolobela yango lisusu te, mais ya quand même bamakambo mosusu oyo eza na bato mosusu oyo bazocomprendre yango autrement. Bandeko na nga, vraiment naza na mposa nga naloba te, nga na mposa nga naloba te. Nasengi na biso tokende na kati ya chaîne na biso ya Bellevue TV, toconsommer film na biso, topartager film na biso. Film na biso déjà ekoti de dog, hein? Film na biso de dog total de la troisième partie. En tout cas toconsommer film, tocontinuer koconsommer bafilm na biso. Yango kaka devoir nga nasengi na biso nyonso ya famille libota, tozwa temps ya koconsommer bafilm na biso. Yango wana nde eza meilleure façon nalobaka ya kosoutenir Bellevue Kandi la patrona. Yo okoti pour la première fois na kati ya chaîne na biso ya famille libota, en tout cas abonne toi, okozala jamais déçu. Napesi famille libota mobimba mbote, napesi bino ba bon week-end. En tout cas partout bozali, vraiment Nzambe alola apambola motu nyonso oyo azwi occasion ya kokota na kati ya video na biso oyo. Bandeko na ngai, video oyo naa na posa nga naloba te. En tout cas il y a des choses oyo ezo se passer na réseaux sociaux. Bandeko na nga, c'est grave. Des fois biso maloba ekoma osila biso, des fois mpo na Bellevue na bato mosusu maloba ekoma osila biso. Bandeko na nga, na bato mosusu omona motu azali nini na aza vraiment na capacité ya kofinga Bellevue te, momona pa cracher sur Bellevue. Alors bandeko na nga, eyesala mpasi. Eza na makambo mosusu ezosenga su biso toloba te, ezosenga bato mosusu. En tout cas, sans plus tarder, bandeko na nga, na kotiela bino mwa bolanda video ntina suka, mpo nga nakoloba na ngai te. So nalobi, bolobaka, tolobaka, toyebi kocréer bamakambo, mais makambo ezali ntongo toyebi, makambo ezali, mais toza na mposa ya kokipe lisusu bato mosusu te. Tozwaki décision na biso ya kokipe na biso bato mosusu te, mais lokola eza bato mosusu nde bakipe bango, en tout cas il faut kaka toya kotia na kati ya chaîne pour que baoyo batalaka biso, baoyo balandaka biso na baanalyse tosalaka, bacomprendre mpe makambo yango eza ndenge nini, makambo yango eza nini, eloko nini ezokose passer. Soki biso tozoremarquer makambo mosusu lelo, tokomi koboya na biso koloba, il y a aussi des gens oyo bazoremarquer makambo ezoleka sur les réseaux sociaux. Alors ngai na bino bafan oyo bolandaka biso, en tout cas bafani ya biso ya famille libota, et puis bafani mosusu oyo bazwaka occasion ya kokota na bachaîne na biso, en tout cas bomeka kolanda video oyo, bino moko bokocomprendre il s'agit de quoi. Mpo makambo mosusu bandeki koloba loba loba loba, en tout cas bato banda omona biso lokola peut-être toza o tozoluka bo tozosala be, mais lelo oyo tobeka nanu kotala. Ntongo nalobaka na bino, na réseaux sociaux oyo bana mike baza te, mikolo bazali awa. Oyo ntango mosusu likambo moko ozosala, bato bazocomprendre ke il s'agit de ceci, il s'agit de cela. Ta mikolo, mwana moke awa na réseaux sociaux aza te. Alors la famille, en tout cas na otiekela bino vraiment bomeka kolanda. So bolandi makambo nini ezoleka mpona Bellevue, makambo nini ezoleka mpona Poutine na biso tolingaka mingi, biso tolingaka ye vraiment. Bomeka na kolanda bino moko et puis on se retrouve après. Ok bandeko na nga, en tout cas natiki bino bomeka kolanda nano video oyo. Je suis l'église au milieu du village. Notre église. Stéphane, diminue, diminue. Nzambe aleki nyonso, Nzambe nde mokonzi, Nzambe nde mobikisi na nyonso tokosala. Fo L'Éternel des armées nde somo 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 somo. Bon, normalement eza eloko osalela live te, mais ndeti ngai azalaka moto ya église au milieu du village, mpo ngai akotaka partout, fo nakota. Jérémi Shabani, Jérémi Shabani, kuya hapa, kuya hapa, ndeko mobali, frérot, kuya hapa. Nora Stefano, kuya hapa. Nora Stefano, kuya hapa. Naa na bosenga na yo, parce que si à dire, il faut tolobaka. Si à dire, il faut tolobaka. Jérémi Chabani. Otieli biso makomi. Osali ba réunion et tout et tout. Mais à un moment na vie, Jérémie, finga no kaka Bellevue. Donc ozalaka parmi 20e ou 2e, ozalaka moto ya liboso te ofingi. Jérémie, ozala na yo moto ya liboso te ofinga Bellevue. Telema no kaka, finga na yo ye. En fait, Bellevue ndumba. Bellevue deux fois deux fois. Bellevue motema mabe. Bellevue alingaka bato te. Bellevue afutaka ba journaliste mpo bafingele bato ya théâtre. Bellevue asungaka famille na ye te. Bellevue sundeni fille légère. Bellevue mwasi ya modero, mwasi ya sudiata, bato ya théâtre basakana na ye. Na ya basi na ya mibali basakana na ye. Bellevue motema mabe. Bellevue songi songi. Kokaba ya Bellevue ezalaka ya bien te. Bellevue apesaka apparence ya mutu malamu, au fond na ye ndoki munene na maseke. Jérémie, yo obakisaka un mosusu 20e mafinga. Soki mpe otonga na Bellevue na mutu, bimisaka ba voice yango. Bellevue déjà aza sorcière. Aza sorcière. Jérémie olekisi. Oyebi ke nga nasolola ino na privé mpo nga nao tosololaka. Olekisi ndeko mobali. Un moment na vie. Oyo kutu naloba te ke oh, wa mokolo nde oza bongo. Oza majeur vacciné. Soki bato balingi baboma JSK, soki mpe JSK. Jérémie, oyebi ke ngai naza parmi ba pilier ya groupe na yo. Nga nini ya okosa peut-être ba fan owangana na miso ya bato. Soki omoni ke owangana, soki okondima yango kaka yo, oyebi ke ngai napesa yo stratégie ya groupe oyo nde eza lelo. Ntango bosala kuna na ba mobali ya Ameliaka, nani mobali Mabindi, nga na Jérémie boye te, boye oza stationné, sala boye, keye nango boye, zongisa yango boye. J'espère que à tout moment omona nga oloba yango na miso na nga, mais na absence na nga, soki mpe oboya yango lelo, eloko ekochange te. Mais lokola nga abengako noko ya Stéphane, oyo obengaka nga tata mwasi ya bana, nasololaki no na privé. Oyebi ke napesako bastratégie ebele, mais okomi nde na suka, oza nde na stratégie lisusu te, parce que naboya kobakiselo mayele na nga, naboya kobakiselo mayele na nga, parce que naestimaki que tu n'es pas vrai. Nga nazalaka vrai, yo oyebi ke nga nazalaka vrai. Lelo ba chaîne na yo wana, oyebi ke naza na 40 talent na yo, mais naza na 40% ya contribution ya motu na nga ke Jérémie te, sala boye, keye nango boye, zongisa boye, ya mayele na nga, motu na nga. Mais il y avait un moment nalobaki na obakiselo osusu eloko te. Pourquoi nalobaki bongo? Parce que tu n'es pas vrai. En fait, nga na mokili nalinga bato oyo baza vrai. Okomi coincé na baide. Okozala na talent, mais esengaka bamanager, esengaka bato oyo babando yebi so stratégie. Mpo nga nde aza boye, bato nyonso bayebi nga, bayebi ke nga naza mokonzi ya stratégie. Et puis nga bastratégie na nga erataka te. Bato bavandelanga déjà makambo ya ba TV, mambo bani, bayebi ke nga so napesi moto stratégie, eza mpasi mpo erater. Nga so nalobi eloko nde tosala yango boye, kobeta ebetaka. Jérémie, en tout cas, un moment nalobaki, omoni ke nakipako lisusu te, parce que namonaki yo oza vrai te. Ntango obandi makambo oyo, nayebisaka boye: olongwe pa Bellevie, kofinga Bellevie te, kofinga Sila te, bango baye baa basœur na yo. Rôle ozosala ezosenga yo te opesa position. Soki opesi position, okokoma coincé noki. Ntango ozosala na bamabidi na baminata, nga na biso, kata kuna, kata kuna, parce que okoma coincé. Bosaka bilongi moko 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 wana, Congolais alembaka, Congolais abayaka. En fait, Congolais abayaka. Congolais abaya likambo. Congolais po wumela faut changer ke ba stratégie. Ozelo boye yo ye boye. Ozelo boye yo ye boye. Mais à un moment ndeko namoni okolobi wana olobi na Bellevue. Oza clair. Nga nayebi opa Bellevue. Pe nayebisa yo clair. Bellevue aza sœur na nga. Ekite mana ntango ozwaki décision kolongwa osola nanga na biso te lokola deja osali eloko no ebandi osimba kozonga susu belar te sala makambo na yo mais esengi te ke obimisa Bellevue ndoki mpo entre yo na Bellevue nga nene ya le choix ekozala claire nakorefle nga naza bongo nga na trahisa baoyo ya nga te. Ngai nde naza boye na trahisaka ba oyo ya ngai te. Entre yo na Bellevue le choix est clair, c'est Bellevue. Clair et net. Mais ko empêcher nga te ke oza pe noko ya mwana na ngai ya Stéphane. Mais Jérémie nasololaki nao dernièrement na ba jetons oyo oza kobwakela Bellevue. Ba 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 mike te ba ba mikolo. Bato nyonso bazala ko comprendre yango. Un moment okomaki na soki osala interview batuni yo likambo ya Bellevue faut osangise na Sila. Bellevue na Sila deja bakangi epoque na bango. Omoni na Congo makambo emarchaka dede. Tokita tomata na lelo moto alongola ne Bellevue na Sila baza te. Ntango bato mosusu ekoya parce que likambo nyonso ezalaka na periode nango. Mais neti na lelo boye Bellevue na Sila bato baosala mpenza epoque na bango. Siko bato boza mayele te. Soki oke pa Sila oza moto ya théâtre okomi mbolombolo ya Sila omisilisi. Oya moto ya théâtre okomi mbolombolo ya Bellevue omisilisi okomi ombre na ye. Neti yo Jérémie obimaka osali ba session no mais ezowumela te lokola ya Robinho Mundibu. Parce que okomi limite. Oyebi ke en même temps ozalaka fanatique ya ba musiciens nde opesa parti neti yango Jérémie boye ekoule yo nazalaki biso toujours. Tonton P, Pero, biso so tokomprenaka aza fanatique ya Fally mais asala yango te ke ya makasi. Gesho Spawn, biso toyebi ke aza fanatique ya Ferre mais alakisa yango te ya makasi, omonaka batikala ba professionnel. Ngai nde naza boye, nazala so nao travailler na mutu, soki ozoyoka makambo na oyebi so te, je depose. Nga nazala bongo, so nao travailler na mutu, soki naoyebi so makambo, mpo nga alinga ekipe epolaka te, nga alinga toujours likolo likolo, tookende kaka likolo. Soki nao travailler nao namoni koyoka ngai te, nako depose yo et puis na silencieux, ndeti yo na depose na silencieux, mpo to nayebi so déjà 3 ou 4 fois. Surtout kozwa ofuta nga te, nazwa tia mayele na nga kaka ke mpo nayebi ke owuti pa Bellevue osala likambo no esimba. Mais Jérémie, ça fait un moment jeton e jeton e jeton na Bellevue elekaki. J'espère que nabengaki yo mpo nga naza bonga bato na nga nayaka na réseaux sociaux te, nabengaki yo na telefone na biso. Jérémie, problème nini oyo eloko te nayebi biso, mais pourquoi soki osala ba interview batuni yo nkombo ya Bellevue faut osangisa kaka ke naza mpe idole ya Sila? Pourquoi osala bongo? So batuni likambo ya Bellevue, répondre ya Bellevue. So batuni likambo ya Sila, répondre ya Sila. Déjà yo bango mibale baza ba grande sœur na yo, mpo makambo no esimba, mpo okende liboso, ozalaka obrillaka toujours, kopesa position te. Nalobela oyo yango mille et une fois. Nayesaki yo ke soki obandi kopesa position yo moko omona ke obandi osala boye, parce que okoma yo nde oza na barole mwana basila na babellevue te. Yo obimeli bongo te, obimeli ndenge babellevue na basila babimeli te. Bango baza polyvalent en fait, bakotya bango mwasi ya motu PDG kote nyonso, bakotya bango bakoyeba kotourner. Mais yo obimi kaka na mangala wana. Mpe Congolais alembaka noki, nazwa oyebisa yango na privé. Jérémie, Congolais alembaka, Congolais faut kochanger bastratégie. Nakobangana te, ozala toujours reconnaissante na nga, oloba yango toujours mpa na nga. Merci, soki oyo naza lelo eza grâce na yo, na bastratégie na yo nde JS ezo évolue. Mais un moment kuna balinda basoka na bango kuna, Linda boyi bombo, yo yo obwaki nango jeton. Soki oboyi babengo bombo, olingi babengo nani? Non, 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 yo oza mwa mobali, no, oza mwa mobali. Mpo ani bogarda esprit aza te ya bagesho ya bapero. Babobo. Omona te ke bato nyonso ba respectaka bango. Bato nyonso ba respectaka. Pero, totika Pero. Bato azalaka partout, bato nyonso ba respectaka ye. Bato nyonso ba respectaka ye. Tolali tolamuki, il y a même pas 3 semaines, hein. Outi koyebisaka non, eloko eza te, nayebisi yo boye te, Jérémie. Ndenge ozokendele boye, ozomitya boye. Nayebisaki yo, oyebisaka mpe ok, nazotika yango, nazochange, nazozonga normal. Nayebisi yo eza mpona intérêt no. Me namonaki ocontinue loko oza mwana nga te, nakolanda na nsima te. Pierrot, bon, Pierrot, nakolanda na nsima te mpona nalandako lokola na filme. Natiki yo osala makambo no. Tolali tolamuki, ezalaki na Oliza. Bino nde boza boye. Sila bafingaki, Belvi bafingaki, ata babiso nyonso bati na Kongo kaka. So okomi yoka oyebani, bakofingo bino. Bokoma soki bafingi bino to balobi makambo boye, nata na babata quartier na biso, babimisela biso bamatière. Ndeti nani aloba makambo ya bato boye naa na expérience ke ya ndeko no, ndeko ya mutu ye moko akobimisela matière. Mwasi ya mutu ye moko, mwasi no bakolala ne mbeto moko, akobimisela matière. Mponga naa na expérience ya makambo ya bato. Mwa fima bakokolani na quartier moko, akobimisela ono bino. Pourquoi soki bino bo eyaka mingi bana groupe Simba, so bafingi bino na réseau sociaux, boyaka kaka baje wana? Toyebi yango. Donc daa tocomprendre ke bafaux compte nyonso efingaka. J'arrive, 2 minutes, s'il te plaît. Bafaux compte nyonso efingaka na réseau sociaux, botakotenga s'il vous plaît. Daa tocomprendre ke eza Belleville. Déjà boexplika biso yango, tondima. Belleville ye moko aza na 2000 faux compte. Mpona bato nyonso bafingaka biso, to baka bafaux compte nyonso eza na réseau sociaux, na TikTok, na YouTube, na wapi, eza Belleville. Ezalaki Liza eyaki awa: ngai baje wana oyo bozosala wana, ngai nayebi yango mpo nayebi ndako bien. Oye soki boliki te na koloba, abetaki okara. Eleki 3 semaines, Jérémi oye elobi etu etu babiloko no bosala wana, baréunion bozovandela ngai mpo bokweyisa Jeska na nkombo na Nzambe, etu etu ekosimba te. Boye boye nakoya okaba bambongo ozopesa bato wana, famille no moko osungaka bango te. De 1, Jérémi, ngai nde aza boye, nalobeli odeya na privé, mpo ngai nde aza boye, ngai aza lâche te. Ngai nde aza boye, nalobaka na mutu likambo oyo nakokoloba no. Oyo naloba na réseau sociaux, nayebi ke nakokoloba no oyo.